Tokei kotanga mukanda ya Tata Nzambe kasi pona rappel totangaki liboso na nzembo na Bayuda kama na tuku 45 na liboso totangi mukanda ya nzembo na Bayuda kama na tuku 45, psaume 145 du 1er au 21e verset. Totangaki lisusu mukanda ya Exode, Exode tuku mibale nzela na yambukini zomi na sambo, Exode 20, 1-17. Totangaki pe mibeko na lingomba. Sikoyo tokei kotanga bisika mibale. Tokotanga liboso na mukanda ya Matayi sango malamu, kapu zomi, chapitre 10, nzela na kotanga moko. Tosote totangi nzela ya sambo kino na mwambe. Évangile selon Saint Matthieu, chapitre 10. Totangi premier verset. Tokotanga litosote totangi na 7e na 8e verset. Tokei lisusu kotanga na mukanda na Bakolosai. Bakolosai kapo ya liboso, nzela na kotanga zomi. Tokei kosukisa na zomi na mibale. Bakolosai kapo ya liboso, nzela na kotanga zomi tino zomi na mibale. Épître de Paul aux Corinthiens, chapitre 1er, 10e jusqu'à 12e verset. Soki tozwi tokei kotanga na kombo na Tata na Mwana pe Molimo Santo. Matthieu chapitre 10 verset 1. Likomi munene elobi ete Yesu abiangi bayekoli zomi na mibale. Yesu abiangi bayekoli na ye zomi na mibale epai na ye pe apesi bango bokonzi likolo na milimo na mbindo ete babimisa yango pe ete babikisa mpasi nyonso pe malali nyonso. Tokei na verset 7. Musala ya bayekoli. Wana ekokenda bino bosakola ete bokonzi na likolo ezali kobelema. Bobikisa babeli. Bosekwisa bakufi. Bopetola bato na mbala. Bobimisa milimo mabe. Bozwi na lisombi te, bopesa na lifuti te. Tokei na mukanda ya Colossiens, chapitre 1, verset 10. Likomi muke elobi ete matondi pe libondeli. Na bongo botambola na sembo
na nkolo mpe na bosepelisa mpo na kosepelisa ye na makambo nyonso. Bobota mbuma na misala nyonso malamu. Bokola mpe na boyebi koyeba Nzambe. Tika nguya na ye mbo ekembisa bino na makasi nyonso ete boyika piko mpe bozala na mitema pete esika moko na esengo. Botonda Nzambe ye oyo abongisi bino mpo na kozwa likabo na bino na libula na bulami kati na moi, na kombo na Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Tobondela. Na kombo na Tata, na Mwana mpe Molimo Santo. Nzambe na biso mpapa nkulu tukisolokele lukelo. Nzambe na biso papa Fumu Mbanza dialunga na kiangani. Nzambe na biso papa Fumu Alongo diange na nkutima. Basatu na moko papa Simoki Mbango kiangani. Tobeleli bino na tango oyo. Mama Mwilu Mariki Awanga Nzetani molobeli na biso. Mama na boboto, mama na kimia. Boyokela biso bana mawa. Tango ekoki totangi makomi. Oyo ya kolendisa kondima na biso ezali bile ya mulimo. Epesa meli biso batangi pe biso oyo tokoyoka yango lelo. Tozali ya kokoka te. Bolimbisa biso na mabunga pe bikweli tozali kaka bana. Tika ete bozala na biso elongo. Bopesa liloba. Liloba ekende na biso banso batata ba mama bilenge basi pe bali. Po ete mimekano oyo ezali na biso na tango na suka elonga epesa mela biso. Longola distraction makambo nyonso. Fungolela biso matoi pe mitema po ete obongisi to yamba yango na kombo na Tata, na Mwana pe Molimo Santo. Amen. Na kombo na Tata, na Mwana pe Molimo Santo. Ba tata pe ba mama totangi mukanda na Tata Nzambe na luyembo. Tobandaki na luyembo na Dawidi 145. Luyembo oyo Dawidi ayembaki pona kokumisa Nzambe. Po ete ye azalaki mondimi, azalaki croyant lokola biso na yo. Ayembaki nzembo oyo pona kokumisa Nzambe epe pona kolakisa ndenge nini bakoki kokumisa Nzambe, lolenge nini bakoki kokonsidere Nzambe. Po ete musala na Nzambe yebana, po ete bato na Nzambe eloko nini bakoki kosala. Nde nzembo oyo tozali na yango. Ba oyo nyonso bazali na posa koyeba makambo oyo Nzambe azali kosala na se na tango pona biso bato akozwango na kati na nzembo oyo. Les attributs de Dieu. Alobi ete Nzambe azali munene. Monene na Nzambe eza na suka te. Nzambe azali na mawa. Nzambe azali na boboto. Nzambe azali na motema molai. Nzambe abikisaka bato oyo bazali kobelela ye
na solo, bazali kolinga ye, bazali kolanda ye, bazali kobondela ye, Nzambe akoyoka mabondeli na bango. Soki bazali na nzala, ya kopesa bango biloko kolia. Soki bato bazali na pasi, babeleli Nzambe, Nzambe akoyoka bango, akobikisa bango. Soki bazali na bitumba, babeleli Nzambe, Nzambe akosalisa bango pe bakolonga. Alors likambo ezali kuna ete esengeli ete ba oyo bakobelelaka Nzambe babelela ye na solo. Ba oyo bazali kosanzola Nzambe basanzola ye na kosokema na bopeto po ete tozwa resultat ya malamu. Kasi ba oyo bazali kotiola Nzambe bayebi monene na Nzambe te, bayebi lokumu na Nzambe te, bakopesaka Nzambe lokumu te, Nzambe akoki kosala eloko moko mpo na bango te. Eloko Nzambe akosala mpo na bango ezali kaka liwa koboma bango. Batata pe bamama biso na yo, bato Nzambe aponi po tozala basali na ye, esengeli na biso kosanzola Nzambe tango nyonso, ezali ya kotika te. Banda ozwi bateme, kosalela Nzambe tango nyonso, na suka te, suka kaka liwa. Me ndenge na kosalela Nzambe, na bola okanisaka bolamu oyo ye azali kosalela biso bato tango nyonso. Biso na yo Nzambe azali kosalela biso makambo ebele, ezala pona lingomba, ezala pe pona biso, ezala pona mabota na biso. Bolamu nini oyo tozali kozongisela Nzambe na maye nyonso azali kosala pona biso. Biso bato, soki moninga sali yo malamu, fozongisela pe malamu. Ebongo tata Nzambe azali mokonzi, mokonzi wa bakonzi, na bolamu oyo ya kosalelaka biso. Tozala ingrate batata pe bamama, toluka kokumisa Nzambe kosanzola ye tango nyonso, ndenge totangi na mokanda na luyemu na Davidi. Tokanisa bolamu oyo asalelaka biso, ete tosalela ye tango nyonso pe ye atikala aumela kosunga biso. Biso ba oyo nano tokanisi na likambo wana te tango yango oyo, ete toluka kozongisa bolamu epai na Nzambe na ndenge asengeli ete tokumisa ye, tokokisa yango. Ndenge asengeli ke tosalela ye, tokokisa yango. Akosalela lisusu biso mingi ya koleka. Tokendaki lisusu kotanga na mokanda ya mibeko. Mikanda ya mibeko, Exode 20. Mibeko Nzambe apesaki yango epai na bana Israeli, bota ye aponaki. Pona nini? Po ayeba banani balingi ye Nzambe, po ete atikala akobikisa bango. Soki oyo alingi Nzambe atosi mibeko na ye, Nzambe pe akobikisa ye, Nzambe akobatela ye. Kasi na batioli oyo bazali kotiola mibeko, Nzambe abongiseli bango nini? Etumbu. Yango tomoni bana Israel tango babimaki na nzela 600,000 oyo babimaki bakende kokoto mibale. Pona nini? Bazwanaki liwa na makambo ndenge na ndenge po ete botosi pe kobanga Nzambe kondima ezangaki bango. Kasi ba oyo bazalaki na kondima, bamonisaki yango epai na Nzambe, Nzambe abateli bango, alakelaki bango ke bokokota na mokili na bilaka.
ndako oyo botongi te bokolala na kati, bilanga oyo bokati te bokolia biloko na yango, bokozala na esengo. Yosua na Kalebe oyo bamipesaki na bana na bango bakotaki na mokili na elaka wana. Batata mpe bamama ezali elingi koloba ete Nzambe mibeko oyo apesi soki otosi ezali ya pamba te. Na ba oyo baza kotosa mibeko, Nzambe azali kopesa litomba, azali kofuta, azali kopesa libula na ba oyo bazali kotosa ye. Kotosa mibeko ezali eloko ya pamba te. Yango wana esengeli tomipesa pasi mpona kotosa mibeko. Bafalisai batunaki Nkolo Yesu, mibeko nini oyo eleki monene? Na Matthieu 22 verset 36-40, Nkolo Yesu azongisaki bango nini? Olinga Nzambe na motema na yo mobimba, olinga Nzambe na makanisi na yo mobimba, olinga pe Nzambe na motema na yo mobimba. Mibeko ya liboso yango wana soki okeye kuna, mibeko ya liboso ya mibale ya misato ya minei, yango wana ekangami na makambo wana misato. Alobi wana ya munene, me oyo pe mususu ya munene elandi nini? Linga mozalani na yo lokola yo moko. Donc mibeko ekabwani na makambo mibale, na biteni mibale, kolinga Nzambe pe kolinga mozalani na yo. Soki olingi Nzambe okosala mabe mpona ye te, me eloko nini tomoni batu bolingo na bango epa na Nzambe ezali ya ndambo, bolingo na bango pe epa ya baninga na bango ezali ndambo. Bongo te, tolinga Nzambe na nyonso. Yango wana Jean Yohane pe alendisaki mibeko na 1 Jean chapitre 3 verset 8 à 10. Alobi ete oyo asalaka masumu azali kowumela kosala masumu, azali mwana na Satana. Po mosala ya Satan yango wana kosala masumu. Me oyo awuti na Nzambe, ye akosalaka masumu te, po ete azali na likabo banda baptême, azali na likabo na ye oyo azali kobatela po ete azwela yango litomba. Yango wana esengeli ye akolinga Nzambe, akolinga pe mozalani na ye. Ye Yohana alobi ete Nkolo Yesu ayaki na mokili mpona kobebisa mosala ya Satan. Mosala oyo Satan azalaki na yango kokosa bato, koluka kobulunganisa mayele ya bato, bato batikala koyeba te ke Nzambe nde mokonzi na bango. Kasi Nkolo Yesu ayaki mpona kobebisa mosala wana, yango atelemelaki mibeko ete olinga Nzambe, olinga pe mozalani na yo. Sete na mibeko na biso tokobeta na 10e commandement, kuna elobi ete okolula te. Tango oyo Satan moni ayoki mabe na ntina na libula oyo ezalaki na Adam et Ève na jardin d'Éden, aye aluki nzela ti esika ye kokutana na Ève, amoni ke bolingo eza makasi, atuni Ève, nzete wana na kati wana ezali ndenge nini? Nzambe alobi ke nzete wana to mama yango te, pe to lia yango te, to simba yango te. Abi kasi Nzambe amoni ke soki bole nzete wana bokokoma lokola ye. Ah bon?
Mais sengeli pe biso ngai na koma pe lokola Nzambe. Tala kokweya Eva kweyaki. Eva zalaki na posa akoma lokola Nzambe. Aluli Nzambe. Akweyaka te, akweyi. Mobali pe Adam akweyaka te, akweyi. Elakisi ke Eve azalaki na bolingo lisusu tango ayoki mateyi ya Satan azalaki lisusu na bolingo epai ya Nzambe te. Yango wana Nkolo Yesu alobi bolingo esengeli ezala epai ya Nzambe na motema na makanisi pe na molimo. Bolingo esengeli ezala epai ya mozalani na yo. Lelo soki yo moto olingi kosala moninga na yo mabe to koyiba ye okobanda nano kolula biloko na ye. Bato mosusu pe azali mondimi azali ti kokende kolula mwasi na ye mpona nini asala na ye ekobo. Okoki masumu oyo etali biso na biso bato pe okoki kosala yango te soki oluli likambo yango te, soki oluli eloko yango te. Yango batata pe ba mama totika kolula. Mutu na mutu ndenge papa yebisaka biso aza na elembo na ye. Batela bilembo na yo, Nzambe akopesa yo nzela na makambo nyonso oyo ozali na yango posa. Kasi totika kolula bokonzi na Nzambe, totika pe kolula biloko to baninga na biso. Esengeli biso pona kolonga likambo wana ya kolula to kobatela mibeko, esengeli to yekola bolingo. Soki to yekoli bolingo elonga ezali. Kuna na precepte tokei kokanga esika oyo bapesi biso ete tokolia ngulu te, tokolia makako te, tokolia pe nyoka te. Tokomela masanga te, tokomela pe makaya te. Makambo wana ezali pona santé. Ubeko wana ezali pona santé, bokolongonu. Ezala ya nzoto na biso, ezala pe pona molimo na biso. Biloko mingi tozali kolia ya mbindo ekei kozimisa yo elembo Nzambe apesi. Okoyeba kosala eloko moko te, okoyeba kobatela mibeko te. Eloko mosusu ozali komela ekokende kopesa yo maladie, pesa yo malade. Oyo mikolo na yo ekokaki kozala par exemple 80 ans, 75 ans, okutoli yango na 40. Pona nini omeli masanga obundi bitumba okufi. Omeli masanga ebebiseli yo ba foie ba poumon obeli cirrhose de foie baminga nga bayebi. Mikolo na yo kozala molai te. Or Nzambe apesi biso mikolo otosalela ye esengeli tobatela mikolo wana. Yango mibeko ya lingomba totosa yango. Ndenge Nzambe apesi biso akundoleli biso yango esengeli tobatela totiola yango te. Mukanda touti kotanga na Matayi chapitre 10 nzela ya yambo pe sambo pe jusqu'à mwambe ezali boponami. Boponami ndenge Nkolo Yesu aponaki bayekoli. Na boponami apesi mission. Eloko oyo na poni bino pona boye, pona boye, pona boye, pona boye nde totangi. Bokende koteya sango malamu na bokonzi na Nzambe. Boyebisa te bokonzi na Nzambe ekomi pene. Boteya yango. Bobikisa babeli. Ba oyo Satan akangisi bango na milimo mabe, bobenga na milimo wana.
po ete bato nyonso bazali ya ngai. Ba oyo pe bakufi na kufa ezanga tina bosekisa bango. Po mikolo na bango mingi ekokaka, mikolo ya bato mingi bakufaka ezalaka ya Nzambe te. Me na misala ya Satan bobikisa bosekisa bango. Mission oyo Nkolo Yesu apesaki biso tozali kokende kokundola bokabwa na nzoto na molimo ya papa Fumu Mbanza Nkolo na biso semaine oyo tozokende. Mission ye apesaki. Me na ntango na biso batunaki ye banani bayekoli na yo. Ye alobi bato nyonso oyo bandimi tata na ngai bazali bayekoli na ngai. Donc biso nyonso lokola tozali awa tozali bayekoli na Nkolo Yesu, bayekoli ya papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu tango aponaki ba oyo balandaki ye na liboso alobaki na bango batata pe ba mama likambo ezali liboso na biso eza ya pasi bakokanga biso kasi bondima ete tokangama soki konyokwama bondima yango. Bato nyonso balandaki papa Simon Kimbangu na tango wana bandimaki exhortation wana. Bato bazoluta yokeke bazokanga bato azowuta kuna bazoyake bango lokola bakangi papa Simon Kimbangu bakanga pe bango. Tala courage na motindo wana pe bakangami batindami a relégation. Tango relégation baumeli papa Simon Kimbangu mikolo na ye ekufi esili ale ifala zonga na kembo na ye 30 ans bisengo ezate. Me akei kokutana kuna na lowa akei kokutana na ba oyo azalaki kuna ayebisi bango ke na etumba oyo nga na bundi na longi likolo pese Nkolo Yesu apesi yango na ngai. Alors tango ekoki po ete bino nyonso bokozonga po ete tokende kokokisa mokano oyo Nkolo atiki. Batata pe ba mama likambo ya lingomba ndenge tozali na yango lelo moto azali na yango mopaya azali te. Pona nini? Na etumba oyo papa Simon Kimbangu abundi tosi tomoni resultat. Banyokolaki ye basalaki nyonso po baboma papa Simon Kimbangu kasi babomi ete bakoki te. Ye moko amikufelaki na ndenge mikolo na ye ekoki wana azali nani bonzambe na ye. Eza lisusu eloko ya koluka ese Simon Kimbangu tozolanda bazolobisa biso aza moto eloko nini na kosala mpona bino me toyebi ke azali Nzambe mpo makambo ye asali moto akoki kosala yango azali te soki azali Nzambe te. Lingomba endimami mondele asalaki nyonso mpona koetufe misala na papa Simon Kimbangu. Kasi ye moko amoni nano independance yete alibi bosambela na bino. Eza likambo moke te elekeli bango. Eza mosala ya Nzambe ekokisami. Suka kipwanza pe epesami ye asakolaki mpona yango ekokisami pe. Lelo papa Simon Kimbangu azali na biso. Azali kosalisa biso, kobikisa biso, azali kolakisa biso eloko nini tozali kosala. Tozali biso na nyonso tozali na esengo mpona komona papa Simon Kimbangu kiangani na kati na biso. Na mayeye azali kosalela biso ndenge totangaki kuna na nzembo na Bayuda makambo wana nyonso Nzambe azali kosalela biso. Lelo
mingi bayokaka sango ya mvwala lolendo musala nini eza nango mundele asali tu mpo abotola eloko wana papa Fuma Mbanza ayebisaka biso awa me akoki te bâton sacré oyo ezalaki na bayuda kuna oyo ya biso bâton sacré mvwala lolendo yango nde kokata makambo nyonso ezali na biso eza na papa Simon Kimbangu Kiangani attribut ya Nzambe toza na eloko moko tokoki kobangela na lingomba oyo eza te soki kobanga otikali nano kobanga na makambo moko to ya mibale na lingomba oyo ndenge bato ya mokili baza kokosa biso longola likambo wana na motema toza na eloko moko ya kobanga te nani ayebaki ete le 6 avril ekozala journée chômée et pays conscience africaine ezo interpeller ba africain baluka motindo na biso na Afrique pasi oyo tozali na yango lelo oyo lisusu kamba ekomi ville sainte totala kaka ndenge toza kokende oyo akotiela yo lisusu tembe soki olobi ete mokili oyo ya papa Simon Kimbangu mokili oyo ezali ya biso bakimbangisi oyo akoki kotiela yo lisusu tembe nani mpo Nzambe asi alakisi makambo polele Jésus bosunga biso mokili oyo ya nani bongo sikoyo tokotalela mokili yango ndenge nini soki kotalela kaka ye papa Simon Kimbangu Kiangani te po ete toza na likambo Likambo libombane sikoyo basi ya
bacholi eza koya likambo likombane sikoyo esengo ya bandimi eza koya likambo likombane sikoyo pasi ya bacholi eza koya jalili ngalangala yakomatisa yo likolo imbangunde masuwa komema yo okotisa yo kuno likolo imbangunda jalili ngalangala yakomatisa yo likolo imbangunde masuwa komema yo okotisa yo kuno likolo oyedede koloyaka koluka bandimi azwakite akufaki atikaki mosala mwaye na data simo asubisa mokonzi mosusu te omokili lingomba mosusu te omokili mokili mopesameli molimo mokonzi mosusu te omokili lingomba mosusu te omokili mokili mopesameli molimo bojila bojila ne bokomona kembo na bisembo ya bandimi bojila bojila ne bokomona basi na kolela ya bajoli likambo libombane sikoyo esengo ya bandimi eza koya likambo libombane sikoyo pasi ya bacholi eza koya likambo libombane sikoyo esengo ya bandimi eza koya likambo libombane sikoyo pasi ya bacholi eza koya jalili ngalangala yakomatisa yo likolo kimbangunde masuwa komema yo kokotisa yo kuno likolo kimbangunda jalili ngalangala yakomatisa yo likolo kimbangunde masuwa komema yo kokotisa yo kuno likolo Merci Jejeki. Ndenge totangi na mukanda na bakolose. Lingomba wana ipafala mutu atongaki yango. Kasi tango ya mona keke lingomba etongami kasi misala ezali komona na te. Bato bandimi kasi musala ezali te yango atindaki epa na Polo akomelaki bango po ete kondima oyo ezali musala ezali akokufa. Polo ayebisaki na bango nini? Musala ya Nzambe ezali ya pamba te. Esengeli kosalela ya solo po ete lifute ezali. Toli apesaki na bango alobi botambola.
na sembo, bobota mbuma na misala malamu, bokola na boyebi nzambe, boyika piko, bozala motema pete pe na esengo, bosepelisa nkolo na makambo nyonso, po ete musala yango libula ebongisami pona ba oyo bakotosaka nzambe. Batata pe bamama likambo moko elekaki awa. Papa mokonzi abule apesaki lisese. Nayebi te soki ezali lisese to likambo lisolo. Alobaki mutu moko azalaki na leki na ye, leki na ye akendaki na bar, abundi bitumba, abomi mutu. Tango azongi na kimi, azongi na ndako, aye koyebisa na yaya na ye, ete tala na bomi mutu. Yaya na ye alobi, yango na moni na makila boye, pesa ngai elamba oyo. Nalata. Yaya na ye azwi elamba, alati. Musika te, basoda baye, pona kolanda ye leki akimaki. Baye kokuta, ye yaya na makila na nzoto oyo kaka, abomi moto yeyo, bakangi ye. Likambo na biso na yo nyonso tozana yango. Mutu bakangaka. Azali mutu na esengo to mutu na pasi. Mutu oyo pe akei kosala mabe, lokola leki akende kosala mabe. Asalaki yango mutindo nini? Bakosaki ye. Na baninga. Yango wana akomi komele masanga, akomi kobunda bitumba, suka moto akei kokufa. Me ye wana fandi, me yaya na ye, alati elamba na makila, avandi na ye. Azana boloko, soro nyonso oyo ya mutu ya mabe azako subi. Soki papa apesaki lisese wana pona ye, eske papa azana esengo? Omoni esika ekoki kobenda. Mokonzi na biso, nzambe na biso, ye mutu azako kosalisa biso, azako bikisa biso na malade, ako sunga biso na ba problème yonso oyo tozo ya nango banda na leta na mabota, bisiko azana esengo te. Polo alobi ete botosa ye na makambo yonso, soka sepeli akopambola bino. Ye pe yebisaka biso bokokisa makambo oyo tozali kosenga, soki nzambe asepeli akosepelisa pe bino. Sekret ezali lisusu te. Biso na yo ndenge tozali a papa alobi totonga Yerusalem, ba stratégie makambo nyonso ba mouvement dimanche fin du mois, stratégie wana kaka ke mokumba batikeli ye Yerusalem etongama. Bongo makambo ezali na biso posa akokisela biso. Soki tokokisi azalaka na esengo. Papa Fumambanza ye koyebisa biso lisusu ke papa Simoki Mbangu Kiangani azana etumba. Etumba na ye nini? Batu bazali kobebisa musala na ye. Apesi batu wana kombo ba charlatan. Charlatan ezali français. Monsieur Tokeko limbola ononi azali moto ya kokosa. Charlatan azali moto oyo ke azali ayebi na ekobikisa batu te. Me azo kosa batu ke tala na yebi kisi ya malade oyo. Kaka pona nini azwa mbongo. Tala nzambe apesi ngai bilembo nasalaka makambo boye, afungoleli yango lingomba. Posa na ye ezali pona kosala makambo ye azoloba wana te, me pona kozwa mbongo. Charlatan.
tala etumba ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Ba charlatan ba koti na ndako na ye, ba panzi bandeko na ye nyonso ba tourner bango contre ye. Isengo nini papa Simon Kimbangu Kiangani na kozala nango? Bangomba bangunza babimi ebele ba féticheur ba magicien ba fungoli bisika pona kobulunganisa makanisi ya bato ete toyeba tina na likambo oyo tozali na yango te. Makambo papa Simon Kimbangu aza kobunda nango bakoti na kati na lingomba ndenge tozali awa, ba charlatan bazali awa kokusa baninga pona kolembisa bango na mosala ya tata Nzambe. Bongo papa Simon Kimbangu Kiangani na kozala na esengo nini? Soki aza na esengo te, makambo tozala nango mposa tokozwa te. Alors malamu tokanga matoi na biso na makambo ya ba charlatan, surtout na lingomba. Na bipai oyo bana na papa Simon Kimbangu bazali bolongwa kuna. Boyeba ete Nzambe ya solo pe likambo ya kobikisa biso na yo ba africain ezali na nkamba awa. Bolanda kolo likambo wana awa. Ba charlatan bakufa soni. Biso pe tobika ezala biso bana na biso ba famille na biso tina famille ya papa esengeli babika ba charlatan bakangi bango. Batata pe ba mama na ngongo tozozela bilaka na Nzambe balobi nini tosakola bokonzi na Nzambe. Bato bayeba bonene na Nzambe, bato bayeba solo na Nzambe. Okoti na lingomba oyo eloko nini ozali kozela pona kosakola bokonzi na Nzambe oyo yebi lakisa pa na bato bizalela na yo zala bien na kati na bato na bisika biso tovande na bizala ya kitoko bato basambelaka. Tala motindo na bato discours oyo baninga bazalaki kopesa awa na fête de la jeunesse. Ba jeune oyo tosengeli kolandela na mokilo ezali bino. Bato nyonso basili koyeba ke pole ezali awa na Église Kimbangisi. Mais sika tofandi tokokisa yango po ete baninga balanda biso baya kosepelisa Nzambe bapesa maboko na botongi Jérusalem. Mama na likambo tokokeye na yango tozana mokumba monene batata pe ba mama toluka eloko nini ekoki kosepelisa Nzambe na biso ezali musala botongi Jérusalem kokokisa posa na ye. Tala mitindo tozali komona bana makambo ya kado fare bimi biloko minene tozali kosomba. Kala wana tozalaki wapi? Po ya fungolaki te. Mais siko lokola fungoli tokomi kozwa mbongo $20 eloko pam, $50 eloko pam, $100 eloko pam. Ese kala biso na tofandi awa tomonaki mbongo wana. Biso tokomi kosala yango bato mosusu te bakosala kaka biso bana ndako. Tozosomba ba tracteur, tozosomba ba mituka, tozosomba nini asa fungoli. Mais tolakisa susu volonté ya mingi po ete oyo etikali asalela biso bisengo ezali ya biso. Mais toluka nano kosepelisa ye na oyo aza kotinda biso po ete afungola abongisela biso na kombo na Tata Mwana pe Molimo Santo. Amen. Totelema na kombo na Tata Mwana pe Molimo Santo. Tata na biso na likolo kombo na ezala mo santo. Tika bokonzi na yo boya mokana na yo mosalema na se pela moko na likolo. Pesa biso bilei bikoki na mokolo na mokolo. Limbisa mabe na biso lokola biso tokolimbisaka ba oyo basali biso mabe. Kendisa biso na komeka mate kasi bikisa biso na mabe. Po ete na yo ezali bokonzi na nguya na nkembo lobiko na lobiko na kombo na Tata Mwana pe Molimo Santo. Amen.